Omoni, soki bango bazalaki na succès koleka Sila, mais papa Elombe fa bima député. Na ndenge? Mais je te dis, yo nalobi ke erreur papa, papa amonaka, azalaka na vision aigle te, amonaka loin te. Omoni, soki amonaka loin, alingaka aluka azala na bon terme na Sila na Babakouk, parce que Abakouk aza lokwa Gaulois. Abakouk aza fano, azalaka partout na monde. Aujourd'hui, bato ba TV oyo ezali international bacomprendre que na kati ya RDC baza na star moko boye ya monene, parce que liboso ndiro tozalaka na star te. Na monde théâtre? Na monde théâtre te, star azalaka te. Star international azalaka te, bazalaka bastar mais local. Ocomprendre? Parce que aussi nazali star international, s'il vous plaît. Akolinga kozala na rancune na papa? Na bazalaka na rancune te. Papa nde vivre na injustice, na séparation. Voilà, on se le dit, toyebaka bien. Papa moto azobénéficie na séparation na bango. Ngai mpasi esali nga, papa na retard, aye na retard. Papa ase rendre compte na retard ke mwana na ye nde aza na monopole ya koloba mpona candidature na ye to mpona députation. Comment ezotya kaka mwana na ye? Est ce que Elombe ayebisi yo bongo? Sukari ayebisi yo keno keno eza kaka Sila nde fo lobo si longtemps ke bandeko mosusu bazali wana? Tozomona Peshanga baza wana, tozomona bandeko na biso banani wana. Bamikie, Sila leki. Baa problème te? Te. Munde mwa problème munde. Non, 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 Abaku azalaka na problème na papa Elombe te. Démontre biso, olakisa biso ngo. Mpasi ya Babakuka esalama ere baza kofinga Sila, papa Elombe azala wana, apekisa te. Douleur ya Babakuka oyo ti lelo etikala tache na motema. Pendant ke bazofinga Sila, pendant ke bazofinga bafani ya Sila bambwa, papa na biso, il était là, il n'a pas agi. Natrouve malonga te, namoni ya spécial te. Namoni jeune fille alati jupe, abina, première fois namona mobali batia eloko na loketo. Abina wana eza elamba kombo ti. Ah. Mais eza elamba kombo. Mosaka na bilamba, ata papa boye te. Papa Wemba, les grands sapeurs, no alata boye te ti akufi. Bongo kosa biso. Apala tango ti. Eh, papa Wemba fa ozala en vie. Wera apala te elamba alata. Un moment fe papa Wemba azala en vie, akatela biso na kolata po ya na bato bayofingisa bilamba. Na nde? Bon, en tout cas, nga mpe kotala moi na mabe te. Quand tu es une fille, tu t'habilles comme une fille, c'est normal. Non, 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 côté wana otushaka te. L'artiste aza mobali, tomona mobali. Quand tu es une fille, tu t'habilles comme une fille. Bien, alati jupe, wana eza jupe ya kombo. Ya comprendre qu'à reine. Problème, faire, faire, d'abord, faire n'a pas de concurrent. Sikoyo mambo kodéranger biso. Te, concurrent nazali. Neti nani? Ye moko. Te, Fally azala concurrent na ye. Bino nde botiaka. Biso te, même public oyo etala biso, même bagauloise na bawarrior, boyokanaka te, babike boyokanaka te. Toyokana te, mais Ferre concurrent na ye te. Bo concurrent Ferre ekozala nani selon yo? Na génération Ferre, concurrent ata ye moko numéro 1. Nayebi so. Babenga Fally numéro 1, bino koto obenga. Te, Ferre na musique na génération de concurrent aza ta, ye moko numéro 1. Est ce que big Si tu es warrior, reste warrior. Si tu es gaulois, reste gaulois. Oh. Ken, Ferre pas à faire. Attends, je t'explique. Ferre pas à faire, on a besoin Ken Piana. Bazala pembe na Ferre ebele bakenda. Biso toya, tosimba papa Herve, totelema, totambola, topupola bilamba ebebaki, to abe batelema mpenza, pupola boye, toleka nzela. Lelo boye bapapa Herve, oh non, non, continuez d'injurer papa Herve, continuer kosala oyo nyonso bomesina kosala na papa Herve, mais nous tozoka koavancer. Ndeti nga boye, Ken Piana, lelo ti lobi nakoyembe jamais na mpe na biso bagaulois. D'ailleurs kutu olamusi lelo mofana diaboliser bagaulois, ye te. Ye moto as'excuse, le pardon ezalaka puissance moko elibérama ebele Bolokoko. Etali biso te. Merci, vous êtes nombreux à nous suivre sur Bolokoko TV officiel. Hein? Voilà, merci encore une fois à ce nouveau numéro de cette émission. Par rapport à l'actualité, je pense que bandeko nyonso mesala kotala biso na Bolokoko TV, vraiment aller esika makambo ya evandaka. Vraiment, aujourd'hui, il y a plein d'actualités oyo tokomeka kosola na bino, bachers internautes oyo bopesaka biso confiance otala biso. Mais un grand merci na bato nyonso to bokozwa plutôt Opportunité otala biso, en commençant na ye moko mama Bolokoko, et puis na bandeko nyonso to bazalaka abonné vraiment na chaîne na bino oyo. Merci encore une fois, merci. Par rapport à l'actualité plutôt, je reçois pour vous madame DG ye moko Dorcas Bolokoko. Na ye nde tokomeka mpe kosola tout ce qui se passe na nzela ya réseaux sociaux, baactualité na biso. Tokobana d'abord na actualité musicale. Bino boyebi ke ye awa era plus théâtre, cinéma, donc, mais le tokomeka mpe kosola actualité musicale na ye, et puis tokokota mpe na baactualité ya théâtre. Bandeko oyo baza vraiment kobose bien na nzela ya théâtre, tokosola makambo nyonso tuna bango na mama Bolokoko awawa. Mais je napesi d'abord bato tu batala biso mbote. En tout cas, bo excuse nga, napesi bandeko nyonso to batalaka biso mbote. Nabosanaka te Tatiana Bitono na Paris wana, sire na biso moko ya bien, Aline Mwimba. Nabosani te ya Bruno Lubika, mbongo ya propre na Braza. Namoni bongo Olivier Dumu, 100% Seto, l'honorable Gaëtan Kodia. En tout cas, un grand merci na baoyo nyonso to basoutenaka mpe biso. Nayebisaki bino au début de cette émission, je reçois pour vous madame DG Dorcas Bolokoko, avec elle on va essayer de décortiquer cette émission, on va parler plus d'actualité. À qui déjà j'ai dit bonjour madame. Bonjour Ibrahim, bonjour Naba Bakouk, bonjour à tous les Gaulois, bonjour à tous les gladiateurs du monde et bonjour na baye nyonso balingaka Dorcas Bolokoko, Gauloise à Bakoukavi, et bonjour à Lebon Boutam Funuku Europe, bonjour à Sam Koukou, les nécessaires Motema Yame Koukou, bonjour à Hervé Mbikaï, l'homme à battre, l'ingénieur, bonjour à toi et bonjour aussi na Mama Zozona Inde Bisomoku, bonjour encore une fois de plus na Mama Elimbizi, hymne national, et Mama Afi Maemba, et pourquoi pas Mama Yvette Pemba, bonjour na bino Mama Emekyungu, bonjour na bino batutu bolingaka Dorcas Bolokoko et Boloko pe alinga bino mingi, boza ebele ya. En tout cas, bambote na bino bisika bozali. Ibrahim naza ya yo, donc tosololaka pembe ndenge ezalaka. Tosololaka pembe, babi bino mikolo affaire kaka pembe na pembe. Ouais, faut tosolola pembe te, faut tobetaka pembe, tolingaka mingi toya na vérité, tu vois. Omoni, toza na problème moko. Biso bato toyaka na télévision, tomonaka lokwa bato balandaka biso bazalaka bazoba, alors que les gens qui nous suivent bazalaka bazoba te. Bazoba so bakozala te, mosusu baa 10, 90 baa mayele. Sikoyo tokoma koluka oye na télévision, oyo oloba oyo eza vérité, yo olingi obeta lokuta, or koyebi te ke bato baotalo bayebi vérité koleka yo. Soki moto nango na télévision, yango moninga nakoma mpenza kolinga koloba nde vérité ke lokuta. Soki tovandi boye, tobeta masolo eza ya solo, tobetaka te masolo ya lokuta. Mais tobetaka masolo mpe eza ya solo. Nameka na kokota vraiment na bien ya makambo tosola lelo. Okomona te ke so totali vraiment bien, nayebi ke ozalaka Gauloise, opesa position, parce que lelo eza lisusu likambo te. Yo ozalaka no Gauloise, mais omona te ke du côté de Chetani, papa Hervé, côté kuna mpe apparemment makambo mpe eza na mwa lenteur trop de ta part. Tu peux dire quoi? Quand je parle de lenteur, l'artiste Fally Ipupa, nayaka ya mbala moko, parce que biso tosololaka mpe. L'artiste Fally Ipupa aujourd'hui osala bacatastrophe, 3 yo 3 baarena wana elobi déjà ebele. Et puis actuellement, par rapport ya lobbying ya artiste sur le plan international, tomoni lelo artiste vraiment toloba lelo te, parce que à convaincre na bafuna bamindele bango moko na bapeuple, nabi na bamindele d'abord, commencer d'abord par le blanc, et puis toye na ba totiaka bacongolais te, totia na bafrance, totia na baghanéen, baguinéen, baivoirien, le Camerounais. Nous les Africains, nous sommes pas convaincus. Comment? Parce qu'il y a un artiste congolais qui nous a humiliés. Na ndeni? Ah, artiste asali mabe, mpiaka arena, fo arena. Tokende kotuna tobeta te. Na ngai na kotuna yo. Neti nga tuni no wana te. Papa Hervé, lenteur, lenteur neti en quoi? Parce que papa Hervé, il veut laisser l'artiste en 2023 à se produire trop na baconcert. Non, ko se produire trop, olingi koloba te kosali biso basale oyo lelo toozela oyo. Bongo basale abeti na États-Unis, papa Hervé abeti na baétat, na basale ya baétat, bachicago, papa atamboli wana, abeti baconcert wana. Mais les gens disent que baconcert oyo papa Hervé abeteli biso wana eza lokwa amoni oyebi Chetemba kayembe, oyebi sala Chetemba ti village Chetemba. La plupart ya basale eza mwa village Chetemba. Na King déjà, so obeti déjà village Chetemba, c'est wa danger. Oyebi yango, tokosa te. Na Kenya, so obeti na village Chetemba, wa danger. Na ndenge oske au village Chetemba, batioka concert Chetemba, omoni lola ti, parce que déjà sofi abeti na bachetemba ya kuna, c'est ya déjà lola. Et puis il y a déjà danger. Pour vrai, j'étais au métro, peut-être. Non, bien. Abeti na arena ya États-Unis te. Zela, c'est un play. Première fois na vie nabeti na Chetemba. Ora nagangelaki yango. Po ani tout le monde rêve à Chetemba. Yo te moto oloba Chetemba na ndenge odimine, todimine Chetemba te. Chetemba eza grande salle oyo eza koproduire beaucoup des artistes et musiciens. Ozo comprendre? Sikoyo Ferre déjà, soki abeti na bachetemba ya États-Unis, Ferre abeti na bagrand salle, on se le dise. Et puis ngai plaisir na ngai eza nini? Soki boolobaka Ferre Gola ose produire te, Ferre Gola baconcert en bien te, mais ndenge bato baolobela yango, parce que na minute o Ferre nde moto akangi actualité. C'est pas Fally. Ah yaya, trois arène eke mpiaka, trois arène, actualité eza te. Nga olobela trois arène. Pourquoi tout le monde parle de Ferre Gola? Bato tout balobela papa Hervé o concert en mpiaka, concert azwi te, concert asali boye, concert asali boye. Sikoyo Chetemba plutôt eye arène ebetami, trois arène wana ekei na persi ndeni. Ekei na persi te, parce que les gens, bacommunicateur na ye, bacommunicatrice ne vraiment. Communication avec orgueil. Tolinga nde bacommunication avec orgueil te. Bon, na part ya bagauloise, bagaulois plutôt baka na bacommunicateur ya baorgueil. Te, biso orgueil ezalaka te. Orgueil ndeni? Moi, je suis simple. Mais faut ozala orgueil ntango makambo ekende bien. Biso papa Hervé simple, nous nous sommes simples. Yango il faut ozala orgueil. Biso olinga oganga tike, toa bachampion, mais toyebi ke toa bafutere. Ocomprendre? Oga bogani. Et puis ngai mani azelaki mpenza baconcert wana. Congolais mpenza azolinga tombola drapeau ya mboka na biso. Nayebaki ke kolinga ezala baconcert moko ya baexploit ya mirama minene, mais na trouvé rien de spécial na kati. Mais l'essentiel quand même, azongisi quand même baconcert na poto. Azongisi nini? Azongisi baconcert na poto. Poto, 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 kende vraiment dans le plus vite possible. Tu as trouvé? Bakendaka abeta baconcert. Nabeti ba grande salle te, abeti ba petite salle. Ata bapetite salle déjà, ti abeti bapetite salle wana, concert ese ezongaki. Azongisi concert. Azongisi. Ah te, côté abeti combien de concert? Mais faut yeba parce que baconcert oyo Héritier abetaki na baconcert oyo Fally abetaki, par rapport à badimension ya salle na par rapport ya visibilité, salle oyo Koffi Olomide atiaka libaya koki te, lelo Fally abeti yango. Oyo légende, le roi Koffi Olomide, ozodimine ye. Non, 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 todimine l'artiste te, tolobaka yo moko olobi pembe. Nga nakodimine vraiment Koffi Olomide, même ye mo place avandi ayebi petit akodimine nga te. Tolobi l'artiste Koffi Olomide apréféra kobeta U Arena, abeta yango te, petit na ye abeta yango. Baraison ya makambo akutaka nango. Mais si Koffi Olomide dit que bien il que se produire na arène eza terrible, arène na ebukana. Merci beaucoup. Ah, il y a concert, bato baozela na poto te, barêve. Merci beaucoup. Bozela mpe Stade de France. Merci, hein. Merci beaucoup na ye Aline Mba otala biso kala te, Stade de France ya artiste. Mais frère, obeta Stade de France. Yo bete de olobi de grande sikoyo yo nalobi. Madame DG, obinga nalinga koza à l'aise, nalinga koza à l'aise. Balandaka kaka o Ferre asalaka ebi po nini? Elamba Ferre alati na 2021. Koloba boye te. Zela te, elamba Ferre alati na 2021. Manteau wana. Bango bayati wana 2023, veut dire que rêve na bango ezalaka Ferre. Ozomona parce que baye aza éclaireur, ake kolakisa bato ke Jésus arrive. Ye Jean Baptiste na biso ti Jean Baptiste, Jésus arrive, ake koannonce mbotama ya mokolo mwana Nzambe aza koya, parce que Jésus aza koya. Yo nalobi bato ya Paris, tout Stade de France wana eza préparation ya Ferre Gola. Bango lokwa bazalaka bato mawelisa, ayoki déjà, il est parce qu'il déjà va apprendre que Ferre Gola va se produire à Stade de France. Lokola ye aza mawelisa nde omoni akoma kozala sango ya Stade de France. Mosusu oyebi ye, yo nalobi certain âge na Bon, soit disant bobenge mawelisa, mais mawelisa po ani bino bowelisaka te? Biso towelisaka te. Napijaki eloko moko pa Ken Piana. Ken Piana alobi pourquoi kaka badifférent salle oyo Fally akendaka kobeta liboso, Ferre Gola alukaka ayaka kobeta na nsima? Mpo anini Ferre Gola mpe abandaka liboso te? Wana aza kaka pa Ken Piana Makizembe na pesi mpe mbote place azali. Epiko biso toyaki na 2021, bango bayaki na quantième. 2023. Ah oh yaya, nous osakanaka e na basemba ye certain âge bakosala su bato te. Omoi okoli, okoli be 47, mo continue kokosa bato te. Baba no nde bayebike papa azala lokuta mabe. Papa mpo ozala sincère, le roi Ferre Taliani ayebike papa biso alobaka vérité. Bagrande salle, soki bagrande salle Wenge, JB mpe naza abeti na Beki, Wera abeti na Bercy. Est-ce que point eza bongo te? Lelo yango eza ti. Mais ani parce que abeti trois ba trois arène na bino boye na arène nini? Bino nde bokomisaka basali wana ya ye. Ezalaka ya ye te, eza basalle culturelle, mutu tout a droit ya kobeta. Non, à l'époque soso na bino rejoindre madame DG. À l'époque, yo olobi nini? Ke non, Wera so abeti salo, JB pa beti salo, mais pourquoi pas tomona yango lelo pa Fally na Ferre te? Ferre abeta na Paris na février. Abeta na février, abeta salle. Ferre abeta na salle moko ya monene, topesa kombo te. Bientôt tolinga tobeta na Abexi, mais Bexi tobeta so na Bexi te, tobeta na salle moko ya monene. Toyebi mamu tosala. Le Gaulois faut être toujours calme, c'est tout. Ferre abeta concert ya monene oyo baconcert bato baozela. Baconcert bato baozela, toboyi te, mais quand même yo arena ya l'artiste Fally Ipupa le 3, yo arena wana. En tout cas, nga namoni échec na échec, et puis namoni meilleur concert. Faut loba quand même, parce que oyebisa biso kaka te tous les trois arena wana eza mabe. Natrouve malonga te, namoni ya spécial te. Namoni jeune fille alati jupe, abina, première fois namona mobali batie eloko na loketo. Abina wana eza elamba kombo ti. Ah. Mais eza elamba kombo. Mosaka na bilamba, ata papa boye te. Papa Wemba, les grands sapeurs, no alata boye te, ti akufi. Bongo kosa biso. Apala tango ti. Papa Wemba fa ozala en vie. Wera apala te, elamba alata. Un moment fe Papa Wemba azala en vie, akatela biso na kolata po ya na bato bayofingisa bilamba. Na nde? Bon, en tout cas, nga mpe kotola moi na mabe te. Quand tu es une fille, tu t'habilles comme une fille, c'est normal. Non, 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 côté wana otouchaka te. L'artiste aza mobali, tomona mobali. Quand tu es une fille, tu t'habilles comme une fille. Bien, alati jupe, eza jupe ya kombo. Ya comprendre qu'à reine. Elo ne dérange bino pas l'artiste Fally afongola bino motema na matanga Gigola, souhaita bino quand même ba sincère condoléance. Eloko edérangera biso ezalaka te. Tozalaka na biso, ozalaka na problème. Ferre, Ferre d'abord, Ferre n'a pas de concurrent. Sikoyo mambo kodérange biso. Te, concurrent nazali. Neti nani? Ferre. Yo mona mambo ye moko. Te, Fally azala concurrent na ye. Bino nde botiaka. Biso te, même public oyo etala biso, même bagauloise na bawarrior, boyokanaka te, babike boyokanaka te. Toyokana te, mais Ferre concurrent na ye te. Bo concurrent Ferre ekozala nani selon yo? Na génération Ferre, concurrent aza te, aye moko numéro 1. Nayebi so. Awa babenga Fally numéro 1, bino koto obenga. Te, Ferre na musique na génération de concurrent aza te, aye moko numéro 1. Est ce que bike bino na bino mo bato bozalaka mpe na papa Hervé, boyebi na bino ke papa Hervé ntango mosusu à un certain niveau nanu aatteindra te? Te, yo nolobi. Te, ngai te, toyoka yango kaka epa bato ti. Te, nga neti nga boye. Yoka yango kaka epa. Neti nga boye, neki Dorcas Bolokoko na nga, nayebi ke artiste na nga akóma na niveau élevé oyo bamisi ebele bakomi te. Élevé makasi oyo bamisi ebele bakomi. Yango esalaka boboyaka baarène na bato mosusu. Toboyaka baarène na bato te. Soki osalaki événement ya bien, tokofélicité yo. Mais baévénement nyonso. Héritier Watanabe ayembi oponinga, nga nazofélicité Héritier Watanabe, nzembo ya kitoko oponanga. Sala makambo ya bien depuis Pemba, tobeta pembe te. Depuis Pomba abimisi barumba ya bien, félicitation depuis Pomba. Biso olobelaka makambo oyo eza bien. Soki concert na ye ezalaki bien, tolingaki toye tolobi: en tout cas, l'artiste individu, félicitation, oyisali makambo ya bien, baœuvre ya bien. Parce que concert wana, nayebi te elandani ebi amuta mabe, olandisi mpenza biloko boye, ma oliosala makambo bango mpe bien, mosali ekoka mabe mpo oza no futere. Moto atondisi basale wana. Ah yaya. Basale eza ya kotonda. Merci beaucoup. L'arrivée de Ken Piana esali bino ndeni komona Ken Piana? Azongeli biso te, azongeli biso te. Koboma moto na bagaulois, azongeli bino te, mais préféré quand même koboma moto na bagaulois. C'est ce que moi je dis: si tu es warrior, reste warrior; si tu es gaulois, reste gaulois. Oh. Ken Ferre po aza Ferre. Attends, je t'explique. Ferre po aza Ferre, ana besoin Ken Piana te. Bazala pembe na Ferre ebele bakenda. Biso toya, tosimba papa Hervé, totelema, totambola, topupola bilamba ebebaki, to babe batelema mpenza, pupola boye, toleka nzela. Lelo boye bapapa Hervé, oh non non, continuez d'injurer papa Hervé, continuer ofinga zoba Ferre, continuer kosala oyo nyonso bomesina kosala na papa Hervé, mais nous tozoka koavancer. Ndeti nga boye, Ken Piana lelo ti lobi na koyembe jamais na mpe na biso bagaulois. D'ailleurs kutu olamusi lelo mofana diaboliser bagaulois ye te. Ye moto as'excuse, obika le pardon ezalaka puissance moko elibérama ebele. Bolokoko etali. Mutu mutu na part na ye mavandi à comprendre mabe na ye asala pendant plusieurs années, apréféré lelo aleka na etando as'excuse. Jamais. Nalobi na bagaulois bien, gaulois kidiba te, nazoloba na bino ntina batiktok, kidiba te, kolala te, lamuka gaulois, faut tolamuka. Parce que on dirait tokomolala pongi, bayuma bazwi espace, balingi bakota. Moyen kokota eza te, parce que biso mo baceinture ya sécurité, papa Hervé, faut tozala wana, totelema yango na bigolo. Kolala te, tolamuka, mabe eza. Mabe ezaka mpo Ken te nazongi. Te, Ken mpe nazongi, to na besoin te. Biso moko toza na, toyebi kocommuniquer, biso moko toza, toyebi kodéfendre Ferre. Yo oyela biso défense nyonso na Ferre. Badéfenseur communiquer, mais vous n'arrivez pas à faire la promo ya Dynastie Vol 2.2. On vous accuse. Nga na olobaka makambo nayokaka epai ya bato baka libanda. Les gens qui disent que tozo arrivé ti osala promotion, vous n'arrivez pas à faire la promotion de baza bamontere, et puis baza bajalousie, baza bajaloux, mbete mitema mabe. Pourquoi? Pourquoi? Ferre Gola asali sur 41 ou 51, so tozangisi na ekala na esika. Ba 60 et quelques chansons. Banzembo wana eza non clip, non clippé, si j'ai clippé plutôt, si je me trompe pas, eza na clip te. Sur 100%, tokoloba 10% clip eza, 90% clip eza te. Toyebaka nzembo na kini soki ozobeta ndenge nini, n'est-ce pas que na télévision? Na télé, puis na radio. Na baradio déjà nzembo eza kobeta na babar kitoko. Hier je alingo ya batie, batie, babeti papa Hervé na niango wana, natamboli niango komeka kutu te. Sikoyo banzembo oyo eza na clip, yango wana eza kobeta na télévision. Kikangu yo mpe eza kobima bientôt, mwa mbuya esi ebimi. Tala Ferre na 1 million de vues dans l'espace à 2 jours. Vite, nayebi soki yo nalobi na yo ke tala, papa Hervé kobeta na moko ya concert yango te, mpo bato babeta ya concert, Ferre aleki bango na succès. Ferre akangi actualité, akangi na succès banda, banda le 24, le 24 juin ti lelo. Ferre akangaka, akanga actualité, aolingo libérer yango te. Papa Hervé ti kopesa baninga motu mpasi, alibéré na succès mpona omona te ntina baconcert te, parce que abeta, Ferre abeta concert, abeta concert te, tout le monde va parler de papa Hervé. Sikoyo bato babeti ba 3 Arena, bato baolobela bango te. Pourquoi? Succès ya 3 Arena, baconcert à danger soi-disant, eza wapi? Tokosaka bato te, Ibrahim, to na kini te. Bayoutube, toyebi ke eloko soki eningisi ya ya YouTube, TikTok ekozalaka yango na yango, Facebook yango na yango. Sikoyo ya bango eza wapi? Ils sont où, s'il vous plaît? Fixe yango bango baza nango eza wapi? Parce que papa Hervé, bato abeta concert aéchoué, bato balobeli. Abeta concert aréussi, bato balobeli. Banzembo na biso oyo eza esimba te, bato baza kolobela yango jour et nuit. Parce que na ye na papa Hervé nango aza plus populaire, aza na succès. Igolwa tolekaka bango na ebele, pardon, bagola toleki kaka. Mpona Ken Piana, obi Ken Piana. Te, aza le bienvenu te, aza le bienvenu te parmi nous. En tout cas, on ne souhaite pas, toza besoin na ye te. Mais vous pardonnez quand même. Toza mpe na problème na ye te. Ferre Gola aza innocent en fait. Ferre Gola aza na problème na mutu te. Moto akoloba na problème na papa Hervé, seke ye nde ayebi masala papa Hervé, parce que papa Hervé en soi, bato to afingaka ye, asekaka kaka, amituna: ah, aleki mpenza, afingi nga, nasali eni eloko te, maleki mpenza afingi ye, c'est ça. Merci, madame DG. Mais mpona yo, okotia Dynastie Vol 2 point la place nini? Est-ce que ça va? Ça va trop bien même, ça va. Depuis ebimi déjà kobeta, le seul artiste aza koteka vraiment, oyo baza kosomba ye, c'est Ferre Gola. Oyo baza kosomba na banzembo na ye. Biso même baconcert, bato basomba yango, baconcert tout bapere baza kobeta yango, bato basomba yango. Donc nayebi te, bato bakolobaka dignité eza kobeta te, ce sont des jaloux de papa. Ce sont des jaloux, voilà. Orchestre toujours États-Unis. États-Unis toujours, hein, bientôt on sera retour. Excusez moi, excusez, trop fatigué, hein, mm comprendre. Donc États-Unis, donc bientôt ba Gaulois, tozana ba mission na biso awa, mais tout na lingi ba consommer nanu. Ba consommer na Dynastie. Voilà. Voilà, tomeka mpe osola bombe Dynastie, mais na suka po tomoni Soleil Wanga paza da la Kine. Voilà. Merci na Ah, lui le produit na Chetemba. Aobet na Chetemba. Ça fait longtemps. Le roi Chetemba. En tout cas, tozala le 31 décembre, hein. Bo soutenir moko ya Bagaulois. Oui, po oyebela biso kikangi nini, écriture chinoise na kati. Tozala wana courant. Merci beaucoup. Tokota na actualité na biso. Actualité eza bongo bathéâtre. Wapi place tomoni Sila Bisalu? Ah! Sila l'Américaine. L'Américaine internationale. Tozo comprendre te, tozo comprendre te. Madame Sila asali lisusu interview na chaîne américaine. Mais ye moko nalobi, Sila Bisalu l'Américaine, ere balobi l'Américaine, babenge la Congolaise te, l'Américaine. En tout cas, omoni. Babenge d'abord l'Américaine, pourquoi? Mais autaki Amérique. Aye, oui, mbala moko ere aye, asali akopie oyo akuti na Amérique, aye kopesa biso awa. D'abord, je dirais merci na babakuku nyonso oyo baza koconsommer Sila Bisalu l'Américaine, film kitoko oyo mamisa komeli biso. Nalingaka Sila parce que omoni ere asalaka déplacement na ye, Sila ataki Kwilungongo, il faut atala vie ya bato baza na Kwilungongo. Ere oya asaleli biso yango film. Adécortiquele biso. Voilà, parce que omoni baréalité oyo ezalaka libanda ya mboka na biso, ebele toyebaka yango te. Omoni neti Sila l'Américaine oyo ezali réalité oyo elekaka na Poto kuna na États-Unis. Lelo na kati ya baÉtats-Unis, totala yango même na bafilm ba El Diablo, tokutaka bakaba, omoni bato baza kobina, bato baza kosala, tokutaka yango. Sila amemeli biso yango na encore na théâtre congolaise oyo ezala te, eza bainnovation yango. Na oloba bato qui avait cru que Sila Bisalu peut faire Sila l'Américaine? Aujourd'hui, bato ba TV oyo ezali international bacomprendre que na kati ya RDC baza na star moko boye ya monene, parce que liboso ndire tozalaka na star te. Na monde théâtre. Na monde théâtre te, star azalaka te, star international azalaka te, bazalaka bastar mais local. Ocomprendre? Parce que aussi nazali star international, s'il vous plaît. Yango moni bato, émission wana eleki na RDC te, esalami en direct. Sila Bisalu au Congo, bango kuna na mboka na bango, mais ils ont pensé Sila Bisalu. Nous avons combien des artistes et comédiens oyo bamibengaka danger? Pourquoi télévision wana epensaka na bango te? Mais Sila asali interview na ye na chaîne moko boye ya baaméricain. Tala interview wana, tala ndenge mwana mwasi aza kos'exprimer. Donc il y a des gens oyo balandaka Sila Bisalu, bayebi ye, bazopose baquestion selon makambo oyo eza ye. Donc veut dire que elle est suivie partout na monde, parce que soki azalaki suivi te, bato wana balinga batala Sila te, banga bayeba ye te. Ozomona, en tout cas moi je suis fier aujourd'hui, na Congo toza na star international Sila Bisalu qui fait la fierté de ce pays. Aujourd'hui aza nominé partout, aujourd'hui bato tu aza sollicité na bato nyonso, aza sollicité na bango. Je dirais merci mingi na SB et merci na bato tout, surtout mingi na babakouk, parce que grâce à nous aussi les abakouk toza kosalaka SB na biso ye avancé. Ozomona, tala, olobi nango ndoko nanga moko, balobi Dorcas, théâtre depuis ebanda, depuis époque bapapa na biso, komona okiminga oyo esalama na 2023 oyo na ba 21e siècle oyo na théâtre, surtout oyo Sila aza kosala, nanu esalama te. Mais je vais demander quand même à la régie de nous balancer aussi cette interview. Voilà. Les mamans aussi là, et ça la paie moins bien. Mais tout continue na biso. Ozomona, bato batala yango, romela tiane, bato batala yango. Ozomona mwana mwasi lokola Sila ndenge aza wana, tala makambo osala, tala ngai eloko esepelisi nga, sa façon de s'exprimer. Omoni motu mosusu akobanga bachaîne ya télévision, oza chaîne moko monene international, bazwi nga moko efait mo, azobanga parce que acomprendre que je ne suis pas star. Sikoyo ye sikoyo yebi que moi je suis star, je suis star international. Tasiko ndenge asalaka makambo, ndenge apesaka yango elengi, on veut comprendre. Voilà. Donc, nayebi te, bravo à SB, na comprendre. Moi, c'est aujourd'hui que j'ai compris que star n'a jamais international. International, parce qu'elle s'exprime aussi en anglais, c'est très très bien. C'est vraiment c'est vraiment quelque chose de, à féliciter parce que ba misusu baza na nzela na ye, bazokoka même pas kos'exprimer, mais ye azo s'exprimer, ezosala quand même bien. Mais pour to avancer na biso, parce qu'il y a beaucoup d'actualités tosona biso, olandaki message ya papa Elombe. Mpona yo, est ce que il a été sincère na bapropos na ye ou a joué quand même na hypocrisie? Je sais pas. Naoki mpasi. Pourquoi? Et d'abord babakuko to bolandanga na bien, naobi boye, Abakuka azalaka na problème na papa Elombe te. Baa na problème te? Te. Munde mo problème munde. Non, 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 Abaku azalaka na problème na papa Elombe te. Démontrer biso, olakisa biso ngo. Mpasi ya babakuka esalama ere baza kofinga Sila, papa Elombe azala wana, apekisa te. Douleur ya babakuka oyo ti lelo etikala tache na motema. Pendant ke bazofinga Sila, pendant ke bazofinga bafani ya Sila bambwa, papa na biso il était là, il n'a pas agi mpona koboma moto wana. Kanda ya babaku place evanda, tozala na problème na ye te. Lelo yaka apesi message na nayebi te, soki romeo otiango esape mwa bien. Yaka apesi message na ye, batuni ye pa tonton Hervé. Mpona baparti pris oyo ye asalaka entre Sila na Bellevue, alobi no azalaka na baparti po tonton. En tout cas, j'ai aimé tonton Hervé, félicitations tonton Hervé. Abangaki ye te, il a été sincère ya kotuna ye na baparti pris oyo ye azalaka nango. Sikoyo papa, omoni, azalaka na vision ya aigle te. Bo excuse nga naloba bongo, papa ya biso azalaka na vision ya aigle te. Soki azalaka na vision ya aigle, alingaki aprotéger oyo azali aigle to oyo na kati na groupe na ye. Mwana oyo aleki Sila na succès azaki, fallait aprotéger Sila. Aprotéger Sila mpo kaka aza na succès na groupe na ye? Parce que na succès ya Sila, azalaki na intérêt likolo ya succès ya Sila. Ah, mais bato mosusu mpe na succès. Non, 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 na groupe na ye orphelin te, akokani na Sila te. Oboyo ocomparer Sila, ocomparer Sila, Sila. Nga nakosala comparaison na bato nde baotala biso, bango nde bakosala comparaison en nous envoie des commentaires au bas de l'écran. Dieu m'entend parler, les gens qui nous suivent baza témoin. Succès ya Sila na Ursule ekokani te. Ursule aza moke devant Sila. Te, okotraiter Ursule Peshanga aza moke? Nalobi na yo, tala, yoka, omoni, soki bango bazalaki na succès koleka Sila, mais papa Elombe fa bima député. Na ndenge? Mais je te dis, yo nalobi ke erreur papa. Papa amonaka, azalaka na vision aigle te, amonaka loin te. Omoni, soki amonaka loin, alingaka aluka azala na bon terme na Sila na babakouk, parce que Abakouk aza lokwa Gaulois. Abakouk aza fano, azalaka partout na monde. Omona ntango wana, 90 % sont des Abakouk, 90 % sont des Abakouk. Efeka Sila wana, omoni ka Sila, efeka Sila avandi na télévision, alobi: "Abakouk, vote papa Elombe", c'est fini. Omoni bino oblaga. Papa Elombe, topesi mbote place azali, mais toyebi ye moto abimisa Sila. Voilà. Sila akolinga kozala na rancune na papa? Na bazalaka na rancune te. Papa nde vivre na injustice, na séparation. Voilà, on se le dit, toyebaka bien. Papa moto azobénéficie na séparation na bango. Ngai mpasi esali nga, papa na retard, aye na retard. Papa ase rendre compte na retard ke mwana na ye nde aza na monopole ya koloba mpona candidature na ye to mpona députation. Comment ezotya kaka mwana na ye? Est ce que Elombe ayebisi yo bongo? Sukari ayebisi yo ke non, kende eza kaka Sila nde fo lobo si longtemps ke bandeko mosusu bazali wana? Tozomona Peshanga baza wana, tozomona bandeko na biso banani wana. Bamikie, Sila leki yosaka na Sila, moto akovomisa bapoche ya bato na nkombo na pamba. Bato babi mpe entourage oyo bazalaka pembeni, babi baliaka na bango. Ibrahim, na nkombo ya pamba envoimisa moto oyo baza entourage ya Sila, liaka taza lokuta po Sila okabelo te, ma bakuka peso. Ah yaya, les femmes les plus puissantes du monde, ce sont les Abakouk. Bafandi bazalaka très puissant na monde. Ah yaya, biso tozalaka na problème na papa te, mais papa vision emoni na retard, c'est déjà trop tard. Biso tozalaki, papa ere banominaki Sila, asalela biso discours, alobaki: "Peuple congolais, il y a une actrice au nom de Sila Bisalu qui a été nominée aux Zambie, votez massivement." Tozwaki te. Donc ya papa mpe toyebi te. Bon, Nzambe asungi, abima député. Toza na problème na ye te, tokokaki message na ye. Biso toza likambo na ye te. Lokola biso intérêt na biso ezalaka nde Sila Bisalu, ndeti nga boye, so namoni Sila nini, nayoka motema mpasi. Oso Sila postulaki, nayebi te niveau propagande biso motonga tosalela, alinga abima kaka. Anga abima kaka. Sila aza postulaki, alinga abima. Mais ce que kozala ye na papa na ye nde baza na mwa baproblème, bino bobénéficie na nini? Te, ezeke nabi mama papa na mwana etali biso te, biso mama papa. Mwana bino mpe bokosala mpe effort ke papa na mwana bazonga bon terme. Ata soki papa bazalaka bon terme te. Bazalaka bon terme, est ce que na ndenge bino bokende yango, on dirait comme si un petit souci? Te, biso okenda nango mabe te, biso okenda nango mabe te. Okendaka nde bato basinga biso bambwa, etika atasha motema wana, ta babenga bato bambwa, esala biso mpasi, douleur. Merci, nous continuons toujours avec Madame DG Boloko Koto ye. Mais bako kwebi bozo ganga ganga trop. Hein, bogangi mo trop. Bofe oboyaki yo Ursule Peshanga mikili. Ah, yaya, beta ba beta ba beta la. Laissez l'artiste, laissez. Nalobi bogangaka Ursule Peshanga mikili. Belle vie. Ah, bapoto inaperçu sans succès. Deux fois États-Unis d'Amérique. Inaperçu. Bino une fois pamba. Naobi eh, tala ce que so moto abeti deuxième tour na bino bato osala mnoka tour moko pamba. Zala ce que tosolola. Ah, nayebi te. Osolola déjà. Poto sikoyo ya Sila. Eh, une fois, olobi bien. Sila akenda poto une fois. Te, akenda nde États-Unis une fois, mais po Sila abotama na Belgique, aza Belge. Te, oui, abotama Belge, Malike mpe abotama na Belgique. Yo kaka na explique yo te. Mais lelo na explique yo te. États-Unis, Sila akenda une fois, parce qu'on a une fois wana, eza na artiste comédien moko to poto nde bouja monde lokwa ya Sila. Ozala témoin, Ibrahim, omona combien de mission tosala na poto ya Sila. Na poto ya Sila, c'est vrai, mais omona nde zela, Ibrahim, toki maleme. Omona ndenge poto ya Sila elobisa bato, poto ya Sila ndenge eningisa te. Nalobi. Nalingaka ozala vraiment milieu, malgré to ozalaka no, ozalaka no baku. Nazalaka na problème na ye te, problème eza nini? Mais ndimaka quand même bawamu na ye. Bango nde fo bandimaka Sila azali. Ya kondima Sila ndeni na minute yake deuxième tour na États-Unis. Ndeko na ngai, madame DG. États-Unis elobami te, bato batie ka te. Oh, mais tomoni yango, nga namoni na réseaux sociaux, na baréseaux sociaux, na bapage ya bacomédien. Poto, poto ne ya Sila, poto, poto ne ya Sila, poto eningisa. Et puis aki atali nanu vie de loi, après quelques jours après akende États-Unis d'Amérique. Bavisite, bavisite ya baintérêt basa. Intérêt sande. Ah, madame, moi otika biso tovanda. Ye mutaka na balar na ye. Mwasi international, poto na yo nde buja. Yaya azalaka na balar, avandisa structure. Na esi posila poto no ekotisa bato baniongo, poto na wana ekomisi bato babengi bato ntina aéroport, bayoyamba bango, ma ezwi te. Tala, moto abengi bato bayoyambe na aéroport, ma ezwi te. Yango bato bayaki wana quand même, c'est déjà bon. Te, oyo obengisi bato bayo yango, me po te ezwi te, ebonga te. Soki obengisi bato bongo, po te ezwi. Preuve quand même. Po te ezwi te, nani akoposte yo? Nani akotia yo? Biso emoni Esila na TikTok ezalaka ye na ye, poto YouTube ye na ye, Facebook. Mais parce que c'était sa première fois okende. Na ndenge mabe. Ezali première fois. Napesa Sila conseil, conseil plutôt: Sila, libéré poto, quoi, libéré succès, okangi wa mabe, libéré, libéré no ya nani to azwa ndambo ya bela, azwa ta ndambo po succès eza pasi. Aza na yo moki moni omiloba biso avanda ba na États-Unis, yango esimbi te. Yaya, esimba ndenge nini? Esimba te. Impératif. Et puis deuxième fois États-Unis, babezoswa na ndenge akosakana te, deuxième fois. Sila bisala okende encore pour la deuxième fois, akende. Mais bino mpe bokomi. Canada. Bolandi ye mpe. Te, biso yaya. Mais yake deuxième fois yango, bolandi ye. Biso mutu toza guide, yebi te ke Sila aza guide. Guide na ndeni? Ye mutu akendaka, fungolaka porte ya États-Unis wana, fungoli, atikeli bino boye. Ya na bato basala 26 ans, bato ya poto. Omoni yayo, ifali amemi ndenge afali asala 26 ans. Eza problème te, makomi yango kaka. Na pasi. Akomi yango, ata okomi na pasi. Sila sikoyo star, poto basaleli. Moto apesi bino nzela, afungoli bino porte, bino boye kokota na nsima, bondima ye te. Sila sikoyo star, poto basaleli. Mama Sila, moi je t'aime bien, mais yebake bakuku mpe batiako mpe na mpo bali kondima bandeko na yo mosusu te. Vraiment, moi je suis au milieu du village, nga nazala na vraiment au milieu du village. Tala, Sila mpe accepta biso ndenge totiaka une erreur, ozo comprendre nga te? Bolobi ke Sila biso baku batiaki une erreur, tondima nde totiaki une erreur. Mais ça mabe. Non, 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 omoni. Bondimaka basavoir faire ya baninga mosusu, parce que bandimaka mpe ya mama Sila. Moko oyo baza plus populaire koleka tous les fans, omoni bakusa apopularize mutu, moto aotelema. Famille libota. Bazwi wapi? Famille libota, nayebi te quoi. Famille libota, oyebi ke niveau ya famille libota. Bazwi wapi? Famille Makaya bazwa wapi? Bazwa wapi? Madame DG, pesaka exemple na bato biso balingi ozalaka. C'est vrai que bayebi kozala no bakuku, mais bongisaka mpe moko ti wana. Sila star international, mikonga na obanga osila star international. Bon, mpo na yo star international, madame DG, mpo na yo star international po azala nde? Akota bapays mosusu. Mais Bellevue mpe azokota bapays mosusu. Film nde ekota wapi? Film nde ekota na pays? États-Unis d'Amérique. Okosi, non, oyebi kuna te interview soki otosala omoni interview te. Yaya, tala, nalobi, nous avons des stars locales, omoni neti ye. Pesanga sikoyo totyela. Local. Te. Te, local. Te. Tanga lisusu nani? Te. Zela, tanga nani? Nani susu? Nabi nga natie ka bango, natie Bellevue na Local, local, balocal. Bellevue. Local. Moto alongwa ake Nigeria, tourne bafilm, obenge local. Film wakise nga batunda kuna. Bo film boyo atourne na baNigeria to na baNigeria te. Na fe toseka no gaga ngo ya film ya Nigeria ekenda wapi? Eza ko eza na Ebima déjà. Eza na baréseaux sociaux. Yaya ya mokolo banyokola makasi boye, balongoli so Kinshasa, bamemo na Nigeria po batourne so na ebube oyo kindoki. E tala, omoni star international ya Sila, oyebi mpo wani akomi elongo RDC, eke Braza, elongo RDC, eke Gabon, elongo RDC, Cameroun, Sénégal. Mais c'est ce que Sila nani asala mpe nani Sila asala. Te, nalobi ye osala film na langue nini? Mpo Sila biso na kati ya film biso retrouve français, anglais, lingala. Sikoyo ye osala Bongo Ursule Peshanga alobaka français te? Merci. Bellevue Kikanga alobaka français te? Ah te, ye alobaka, ye alobaka mwa. Ah, mais soki ondi te, aloba. Adébrouilla. Mais soki adébrouilla, c'est déjà bon. Bon, Ursule Peshanga alobaka te? Moto aloba anglais kosala film na Nigeria, aloba anglais, ozoboya ye. Zéro, zéro. Ye tika, tika star, star, star Sila. Nalobi boye. Chaîne internationale yambo eza interview. Yo, yo nani? Yo oza nani? Star, chaîne internationale eke ekotila eza interview. Voilà, merci beaucoup na maman na biso Sila oyo aza kotombola quand même moi culture. Moi te, bongisa te, azotombola culture congolais libanda. Libanda ezosala quand même bien. Mais jamais vu oyo esalamaka Sila, esalamaka epa bato mosusu te. Yango omoni bao s'efforce, omoni eti Bellevue, Bellevue yango omoni agaba alobaki Bellevue akamana na ngulu. Obangaka prison te? Bellevue osala ndeti nini? Po aza nani? Ntango obengi malanda ngulu. Aza na malanda ngulu, aza donc aza omoni du genre bafille oke baenviaka, ozo se contapé na oyo oza te, soit to azala yo. Moto aza bien bongo. Aza na ye bien, ma azala nde ye. Omoni ke obulaki ke soki États-Unis na yo, mokili elobela yango ndenge moko ya Sila. Mais aza na actualité parce que aza na États-Unis. Aza na actualité te, personne n'a parlé de ça. Et puis aza na bafaux communicateur, bacommunicateur nde bakoka kocommuniquer bato te ke mama nani bo aza place boye, bakokoka te. Mais communication na mpe faut kotyaka mpe mwa mbongo. Afutaka te yaya, ngani aza bandanga na ye basila. Oliaka, tika yo oliaka. Mama kufa, papa kufaka, bapesa quelque chose. Matanga. Sikoyo se oliaka, oliaka po ti ondima, ondima charge oyo oyo, ça veut dire oliaka. Toyebi makambo wana nde ezalaka, ozolia, ndima mpe kozolia. En tout cas, bozalaki ebele botala mpe biso, toyebaka mpe age. Tokabwana biso, tokabwana biso, toza na mposa Sila bisala aleka na TV, ayebisa biso age na ye, soki azala na age nini, parce que Sila n'a jamais parlé de son âge. Alobela biso yango mpe kosala mpe biso. Bandeko babacook. Google asala. Oh, astart. Yebi te kakosaka mpe, akosaka mpe Google wana, akosaka parce que Google wana ezaka identité na yo nde okopesa yango, batiango na kati ya internet. Sila aza vrai star, veut dire que Sila omoni na soki oza libanda mboka, oza na poto, osali recherche, obeti na Google Sila Bisalu son âge, bakobimisela yo âge ya Sila. Sila 46 ans d'âge, imagine toi, Sila fait 25 ans de carrière. Ah, te ba âge moko. Te. Ba âge moko. Amokola Ursule. Te. Mokolo ya Yora, Yora ezana, ezana biso ye ere atambolaka na Sila. Moto oyo otangi kombo, ere atambolaka na Sila, bazalaka même âge. Natangi kombo, natangi Ursule pe. Kasi te, yo nalobi te, ere atambolaka na Sila, bazalaka na même âge. Yaya azalaka te, leki azalaka te. Ere bakabwani mbala moko, ye âge ekiti, Sila âge emati. Ozomona mpe toyebake congolais toya mitema. Babombaka ba âge mpe, okitisa âge, obombaka mpe na yango, yebi te, bakitisa âge, abombaka mpe. Zela Ibrahim, totambo Julia ndenge avandi be, Julia Mandala, totambola na Julia, toza même âge. Tokabwani na Julia, Julia akomi yayanga, akomi leki te. Tozalaka même âge, totikala même âge. Lelo bino okoma bato ba 40 ans, oyo nazala na 40, Sila aza na 46, nyonso nibo bimisaka Sila mokolo. Mais sikoyo nalingaki mokolo asila parce que alakisaka bato aza vraiment mokolo, ase comportaka mpenza lokola mokolo, akomaka bafilm ya mikolo, asalaka makambo ya mikolo. Aza na bacollaborateur oyo batravailla na bango te par rapport à badifférents films. Mais aza mokolo te, Sila mokolo, asalaka mamutu ya mikolo. Vie ya Sila ezaka mokolo na mokolo. Lokolo azala mpe mokolo, mokolo ba âge babe azokenda, bakoma ja na baménopause. Wana bajaloux, ata problème ya te, bango babota ti, bango babota. Esalaka mwa mpasi, madame aza nde quelque part. Bango babota te. Non, mwa ménopause. Bango babota te, bango mpe babota, bango nyonso moi bato totangi wana babota te. Bango mpe baka bakisita lokwa asila so sila kisita, bango mpe kisita bonso babota te. Peshanga bota. Ya wapi? Azwi ye wapi? Bellevue mpe. Azwi ye wapi? Azwi ye wapi? Chirurgie makasi, azwi ye wapi? Ah, merci, nous arrivons à la fin de cette émission. C'était là Ibrahim face à Maman Bolokoko. Merci pour cette invitation. Mais pour tokabwana biso, okoyebisa bakoko nini? Mama si, mama Sila aza toujours. En tout cas, focus na film na biso, Sila biso l'américaine. Vote elekanaki ya vote le 26. Vote esi. Oza informé te? Toza nominé na Ghana. Boza nominé na Ghana, mais bozali su nominé na nani wana? Ozwaki déjà trophée wana, deux trophées. Deux trophées. Ya Zambie. Ya Zambie. Toza su nominé na Ghana. Na Ghana. International. Basystème atikanga coopérer na bato ya likolo. Basomba ti. Ntango mosusu bango bayebi nzela ya kokota te. Te, baya tolakisa bango nzela, baya tolakisa bango nzela. En tout cas, continuez de voter massivement, s'il vous plaît. To voter massivement Sila Bisalu, bandeko na. Vous avez un petit publicité pour la vote? Non, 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 vote, bobenga biso, bokomeli biso, tolakisa bino comment voter. Vote eza wana mpona biso nyonso. Toza déjà deuxième, tokoma premier. Biso ozalaka la tête, non la queue. Nalobi boye na babaku: to voter, to voter, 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 voter massivement. Merci na bino nyonso bolandi biso. Merci na Romeo Muchani, Julia Mandala, Sylvain Kalala, et merci na bato tu nga alinga, bato nyonso mingi. Merci na yo nondimaki koyamba nga. En tout cas, merci beaucoup Ibrahim, tu as toujours été là pour moi. Merci mon frère et Roméo. Voilà, merci beaucoup. Et mingi toloba eza te, malobo mboka. Mingi oloba eza te, mais oyebi ke est ce que tozonga biso na mpo tolongwe déjà bakota bamama na biso Sila, baBellevue. Oyebi ke eloko Fally asalaki yango 13 communicateur mpo tokabwana yango. Ngai mpe naomemela faire 4 communicateur na poto ngai. Voilà. Oseki nini? Je pense qu'on arrive à la fin de cette émission. C'était nga mpe naomemela faire 4. Merci beaucoup na bachers internautes botalaki biso. Namoni question na nga wana eya mwa makasi. Eya makasi mingi te. Nga mpe naomemela faire 4 communicateur na poto, na sélectionné déjà 13 personnes na bavisa ba 5 ans, 4 ans. Visa moto oyoki kaka, tomona visa 4 ans. Te, mais tomonaki ya Jael Shot. Ah, tika tovanda. Bon, yo obi omema 4. 4. 15 te. Te, nga na omema 4, Ferre ye moko omema 10. Merci beaucoup. C'était la madame 2G face à Ibrahim. Je pense que ce bosepeli na émission, topesa d'abord équipe mobimba ya Bolokoko TV vraiment ba merci. Topesa lisusu merci na badifférents partenaires oyo bandima kozala biso. Nalingaka bino ya trop. Donc moi c'est Ibrahim, tozalaka quelque part, mais toyaka na invitation ya madame DG, esalaka mpe bien. Napesi mbote na ye Aline Mwimba, atalaka biso na Paris wana, Tatiana Bitono, sere nanga moko ya bien na Paris wana. Nabosanaka te Belinda Baza na Paris, nabosani lisusu te Shela Kibwila na Paris wana, nabosani te vie na biso Olivier Dumu na Brazzaville, nabosani te l'honorable Gaëtan Kodia toujours na Brazzaville.